mbote na bino balo sako ba yingi na bino nyonso Tito sur la combat, hein? Tito sur la combat. Tout sur le combat spirituel. Non, quand ça va te bêler, aussi bien un titre. Combat spirituel, hein? Oh, non, à côté. Non, t'as la awa parce que oui, là, ça va bien. Mais t'es honnête, sinon, mon boulot. Et tu te souviens là, combat spirituel. Nande na lobaki, ou asan la ba question autour na Tony. Nazuba message ebele bato babenga kinga so na bina lobelango te parce que na assura ki bato wana ke na loba problème na bango ezali problème na bango ezali na bato oyo bato bakotaka bakoma kolanda ba message moko na butu bolimbisi bato bakoma kolanda ba message moko na butu ba kota bango na ba live moko esalamaka na ba butu na ba minuit babengaka combat spirituel sikoyo bato bapesinga message balobi na ngaki ya kuyalo yebisa bato mosusu parce que bato mosusu bayokaka penga balanda ba combat spirituel wana botika ko forsaka bato botika ko forsaka bato wa ce qui monte à n'a pas été forcé dans ma casse parce que bato mosusu ba forsaka bato na ma casse et comme ko to voir même ko kabola ki amitié au mona moto alingi ndinga landaka moto wana te ya na combat spirituel na boto alingi ayebisa moninga na yepe alanda na kanza wa se sentir concerné donc ayebi quoi bato mosusu ba baza concerné nango bato baza bayebi makamu na oloba bandeko na oyebisa bino bato bayebi makamu na oloba bayenge na bino nyonso bokoti yayeba balosako na bino ya matondo ya Monica ya muya makapai donc sisa nabi bato mosusu oyo baoyeba penaki bana oyo na oloba nayebi te na omona te donc ba yebi makambo na oloba bato babenge bele mbuta Prosper Kaba na omono na mopanzi biyenge na olosako ya ngabo donc na omona te nayebi te pourkua nina eza boye eyelakisanga te eyelakisanga te etie kaka mwaso ekombeli kombo ezana donc sesa nde nalobaki bato mosusu botu na nga bakestio botui bakestio na répondre mais masolo toosola lelo eza makambo ya combat spirituel combat spirituel sikofo bato bayeba mbuta na nga Prosper Etalo yenge mbuta bakomo mosusu na omona te bato mosusu baloba na ngai ya koya na kotaki otanga ekomona nga te namona r nyonso te so na tire attention nde namoni soki te na omona te
Ya nanga Joséphine Mavunza, hein? Ami da France, yenge no bisi koza yo landa no na rita mi mingi. Yenge no nanda una bana na mbuta. Yenge na bino no sobande ko no sobolinga ya ko yol bakimbisa, ndi na lubana ba ko bolinga nga te me bolanda nga. Ba lo sa ko na bino kaka. Ya mi ma kapa y partager. Donc to so la combat spirituel. Combat spirituel oyo eza na bato oyo bakota ramate ya mon boy comment on les maman langisa kufa na ye to yebi ke maman langisa kufa papi gento lo bela vie moto na ngai yenge na ona moni okoti na sipile goba koba goba goba yenge yaya to yebi ke biso ba Congo to zalaka naive mais et tant que femme vous ne pouvez pas vous indigner du sort qu'en subit moi si à moi na moi danser mboutaï koko lulelo lulelo mvuambi mvuluzi yenge mbuta Mbuta koba, goba. Makamnini mosa mwona ye ya ni mwanda nti mamoni. Vwema. Fali mwanda nti ma ye kusende ni balobaka. Nalanda ki ango, fali mwanda nti balobaza longi ya Kongo ti. Sagesse Congo parce que bah tu me souviens comprendre t'es bah tu veux bah tu n'as longue l'accent longue l'accent sagesse donc il y a Congo c'est qu'on fallait ah et quand on a le but bon ami manga mon pardon petit comme le galanga macam fallait aller au sac à ton nga mutazara pime nanga do akemba donc y a mouya makapa y a kemba n'esprit y a un kanga manzamba kemba n'esprit d'obaya nanga ba ozenga bo ba kemba n'esprit c'est qu'on fallait monter t'es ma yeko sagesse parce que ton nga muta na monter t'es fouille au lolo bako Donc, voilà, il y a eu l'oloba. Bah, y a un ange bili. Bah, maginza, ou y a un maginza wazar. Bose bili, hein. Y a un monde qui a tant à bino beauté pour nabosa na ba msus. Y a teke nabosa et bino na mouté ma nga bosa. Son homme na bino wazo rappelé. Donc, si ça y a un bout à ma kamini, moi ça ni mon dansi, mais on a fallu y a eu l'oloba. So, y a l'oba a répondu y baba question ma bido. On dirait à zane y contre mon dansi, mais donc, y a eu bien gâté. On a bino pende bon moné nan de na bino. Mais, tous à côté on a te, hein, tous sur la masoula, ah, y a kati, ah, y a ramate. Wilko Kogan, mbuta, yengi. Donc, tous sur la masoula, y a combat spirituel. Combat spirituel. Ba beti ye. Mbuta, wa wobeta nena monite ya bolimbisi. Ba beti ye lisus. Oh. Na monite. Vwa wya wobeta natalite kwa. Paske nga atala atala nangate. Ba beti ye supa banani. Ba polisye. La pauvre. En tout cas, natalité, na kasaso na sisi na omo na mota msubati ne langa na otala. Donc, eza maman belega na mboka na biso ya ba réalité mboka na biso. Yaya Noela Asoba, yaya Kota, na omo na mupanzi. Na omo na abinoti, so king dila na omo na yo. Ah, okoti, yengi ya nangai. Donc, bon, combat spirituel. Détoi dans combat spirituel. Ta vie ta diom, yengi ya ya. Nasi pilo mona. Donc, combat spirituel. Ah, ya mouya malobia mouni skaba beti mwasa ni mwandansi miti. Ya mu ya mazamakasi na bitala tala na ya ya ngamu yembora. Yenge ya ya ngamu yembora bisikazali. Donc,
combat spirituel na ebisi bino ezana ba émission ba vidéo moko ba titre nango yango na ba titre mso na ti hein ba titre ya ba vidéo wana mususu ba jeûne et prière mususu comment on peut combattre Satan ba titre mon dit ya ba titre moko bongo na nini na nini bato ba kote basala ba live nango siko bato ba kota ke bele na boto do ba prière de minuit donc ba bilo moko ya bongo siko bato wana musu ba kota ka ba benga kanga soko akoti fala benga pasteur wana zote ya soki prophète wana zote ya soki bazala ba garde nini ba bate ya ka me bato musu ba benga kanga ya kuyalo to wito landa soki boy balobi boy yo siko omone le ngonde ni nga siko na ibite so nga so pena rapika pe visionnaire ya komona mama kam mais siko lo nga na lobi long pena pe silo ngo titre le lo eza par rapport ya bato mususu bazalaka na posa tinde koton yo kotaka obengaka ya kota na yo ale mususu ba komiti ko yina moninga parce que yite mazo kota na mate ya 10 minutes parce que minute po anine ba basala ba te ya minute po na butu aux menaces hein menaces de mort donc il va démon ba oya na avant là donc ya on est ce qu'on va passer on a besoin de stratégie ya osala ka maté ya minuit donc comme ça bolandi maté na minuit au bossi samba molo bi bo seigneur vraiment tout na landi ou quoi tous les démons donc il faut vraiment ba kende donc ya ngwana basala ba maté ya minuit ce qu'on a titre réalité hein normalement réalité zaranine. Ya bibi shikisama, yenge na oya ya mikole bele. Sikoyo, bato ba bengi nga mingi baza kontre na baser. Baser obo landara mate ya pasteur wana oya komba spirituel. Pasteur mobo abima sika koma ote ya ba live na buto makasi. Sikoyo, debo landara wana ba pekisina wabi note. Paske za pasi po ba pekisa bino pe bo yoka. Dok, bo kontine na binoka. Paske buto na moto za bon. Me, bo tika ba nyinga na bino misusu, oyo ba linga na boko kotate. Ezate to yozo kota kuna yozo mbona loko ongo biki sae. So ezali ka mwambongo obete na muninga te. So ezali ka mwge kopi mwyo ke ezo mbongo obete na muninga te. Me loko ezama kambwana yomo konsia sonye biki petete ezama te ya kufa kwa mima batu pe na kufa. Po solution pe zaka nungo te na mamate yango. Batu noso bakota mamate yango bazana mwopika mite mamabe. Bana mwopika na bolingo te. Bana mwopika na bafaso mwoko boye. Doki ale siko yozo mbona ke mwoko kufa yomo ezate po mima baninga msusu. Ali o forcer moninga na o landa kite o kota kite po anye mona ali o komtsa moninga mal à l'aise donc kota na osoyo yebi ke lobi ko ezana ba mate ya wana ali yo landa ka yo motika moninga vo ane tranquille donc nga na piska message po na bato balingeki na lobela ngo mutu musupe na azoyi batene na lobelo parce que azo banga lobi ya kwelu pardon mika ko lobela donc nga pe na lobeli bino botika baninga tranquille osoko yeba ke sika mate wana zo bosisi ba pesa bino batini la bino ba mbo na compte na ndimi to benga baninga mono ndi komi copy na yo oka kopi na nga moko. Na oyebisa mninga te. Meendo kwa bozaka siyo na ngote na kata mtema na bine loo mwe bundareza na ngo solo te. Ya mwato profite na ngote na bagi na profite na ngote peko to mime na ngote na matea kwa. Do si sa matea pe yonto te ya lelo makambo itali komba spirituel. Komba spirituel bo komba taraba nani ba demon. Komba spirituel bato ba komba taraba demon. Doki ba demon. Yo kombatre demon lelo. Au combattre démon lelo au combattre démon lobby au combattre démon mikolo nyoso pe chaque jour chaque heure donc tous les jours mikolo nyoso zaka na problème ya ko combattre ba démon yo na ba tomber ba sa ba mate yango ba milo boko sa ka tata une fois na semaine hein comme ça ba to ba bunda ki na démon lobby tika bona na bitumbana na na makofi na démon azo ki a vivre na ona mwa muke mikona za na normal hein azana na makofi na comme ça yo bunda ni so mais au combattre les démons lelo non nga non claircir bino hein au combattre les démons lelo par au nom de Jésus tam sou na tongo avo la mo combattre au combattre na midi au combattre na boto au combattre lobi au combattre libela na libela donc parce que akufa kate ayoka kate moto pa okokaye azati libela na libela ki vino mo bimba au communauté ko bunda na ba démon donc ndi bate ya rabbin vina yo mobimba obando bunda na bademo est-ce que ton amoto na deja tiko bunda na moto mo bo aleki na makasi mikono so bunda na mi il faut ko bunda wana mate ya ngweza bongo hein na bato bazo ba yo kam il faut ko bunda da demo batiki la ki tante hein okola la bongo te 5 o bunda il faut bunda na mikono so siko ba biso to bunda na ite ba bango pe bazana ba bunda ka te
Nous sommes tous les gens qui ont été démontés. Ils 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 ont été démontés. Mais basale la rangonde bino bosale la te bandeko na mate on peut ba mema ezala ka pende bino boso kanise la te fiston silolo le grand garçon yengela ezala ka pende bino bo kanise te na kanza boye bito ba bible na sito te ba mate ya boye boye bito ba bible ane banda ezala ka so obando ke kuta ngo kaka normalement de basale la rang ndenge basale la ka ngo obando ko kuta ngo kaka dimanche na kati eglise. Soko kote eglise dimanche okuta si batela kio Bible mopanzi na kiti sika kovanda eza na Bible na yona mopanzi vandi wana. To balobake, botana mopanzi na bino mokande ezali wana Bible eza na to tanga to fungula na Ephesien. Bo funguli na Ephesien, botangi na Ephesien. Apo to bo sili sape, liloba ya nzambe, boke boboto, ale, boboto ebo ndeko, botiki Bible na mopanzi. Bino botele mi bokeyi. Bande kofuma. Bato basala kango. Basale la kango nandenga no. In realite na bako izahila kande wana. Peti lelo. Eza kano mbongo. Eza iloko izahila kango. Otea ngo mpanzi. Komisa. Osali ma olota ngango. So osiso zongi si wana. Menuar. Peple moindo. Tango azuya ngo ndeko yo. Nanga ndeko yo. Tango azuya ngo. Okomyo memi onti na kata chambre. O memi yon okomo mwona ba demon. Okomo mwona ba ndoki. Okomo mwona makamonyoso. Ikomo tambula na usiko parto. Me avan sa, ba demon ba zayaki ndegi lelo okoma nangote. Siko ngana lina tu na bandeko. Baniko tu na bino bandeko. O bozana ba demon. O ba demon ba landa. Abino mikonoso. Pasike komba spirituali. Iza komba wubonda na ba demon. Siko yo. Ba demon wana. Yon de kozana ba demon. Ou baza pebe na ou, parce qu'il faut bundana ba on a minuit avo lala, so si so bundana ba ango, aninde ozui ponge a bien nanzimite. Nanzimite nde ou lala a bien. Nanzimite ou lala a bien. Parce que, demo de jeza nano, kaka nde ozo bunda wana. Nde yomo de oza demo numéro 1. Yomo na demo. Siko, tango yo lali, obengani, okansi obengani, akeite, azana mpanzi ambeto na okande oza wana. Parce que tellement je crois en aïe, il n'y a pas de kayote, il n'y a pas de zawan. Or, soko longo liango na moto, ba makambo oyo, bo longo liango na moto, au monde ba demo ba zana bonte na vina o. Soko longo li ba makambo oyo, makambo ba sale la bino, o eza bo zo ba o ba kote sa bino. Li fok yenga ba nyo bo limbi sanga o bo zaga kontre so na olo ba makamba boye. Eza ki batu nusu wako mwona makamde ya monte. Ya pe na batu msuta msa zana bezwa konsey mwobe. Pwa ye bape komande ni ya koko chanji. Doki se sa. Ifo kolo bapo na batu msupe mwoto msa wako mwona ke non. Ye pa kanisa wama be. Ye pa sali la wango mabe. Kom sa chanji ndeko. Yo oho mwona mwoto msu dina wabu. Mwoto msu bana bade mwoba mare na mamake. Mwoto msu na fami na ba wamba bala ati. Bazana bade mwo. Babala ati. Bade mwo na ba woya mwana babala ati na fami. Siko nde babala rate na fami, ade siko ye fa kombataka. Fa banda o kombata. Siko realite zani, ton na ti realite. Realite zani, so bo bala rate na fami, e la ki se zana ba problem mou zana kata fami na bino, petetre yon bo bala rate. E zana ba problem mou zana kata fami na bino, ou bien yon mi bali msuso yora oye bisanga, na fami na bango, bat ba vanda na mi bali te. Et tete réalité zani. So bo vanda na mi bali te, la ki si ke, ta mousousou, ba descenda ya bino, hein? Tout sa ka koko, ba koko, e yeti na mama, ala ki sa rabino biente. Ala ki sa rabino biente, ala pwe, ton yo ozwa mobali, o yebi ko vanda na mobali te, alo mona mobali a ke. Si ko eza ke fo ye ko la, ndeni na kosa apona vanda na mobali nanga bien. Ndeni na kosa apona vanda bien bien na mwasi. Siko yangwana ali yusko tonzo mwona ke mibale bako mo kima yo, ali yo lobi ke non, eza ba demon. Ifo na bunda, oka muta lobi ndeko eza komba. Eza komba, siko ton yo do tsa komba, akoti siyo na bozoba. Akoti siyo lisusu na kati ya bozoba moko ekoko deto yo lisusu makazi. Paske, ton yo koti de yo lobi ke eza komba,
Ale combat n'est-ce qu'on commence au combat très ce qu'on bat tout le monde au monde naté mais ok face et réalité c'est un rôle au moins monqué soit mon bal a raté mon bal est allé en gaieté parce que mine au moins oh mon bal est allé en gaieté ils a combat mon bal est qui maille ils a combat mais bal est basé au loulou laité ils a combat na famille na bango bakamo ebele eza komba eza kombate eza makambo sofo yeba nengini na kosala pona longula makambo oyo na ndenga bo ekoma na ndenga normal siko bino kotena botala kango te botala kamba mo komba misiko mingi mingi bozana solo bo kanisa bien solo botala bien omona ke meme si bando banda komba mobali ngopa ya rate omona peke tipe osala ka komba mobali pa lingote Omona pena mobala ke zilo mbanda moko pendako azanga tatina. Mobala ke zilo mbanda oyo zo mona ke azanga tina me mobala alingiye. Po ani mobala alingiye. Siko oyo zana kati ya komba. Ozo lala na prière. Ozo lamuka na prière. Me makamba malungi zo sama tena bo moina. Makamba malamu zo sama tena vina. Me toujours zana kati ya komba. Toujours fozi la matea wana eya. Matea wana e rendre yo liboma. Koyoka ba mate wana e komiso maladi na ndenge moko ke na mobali on pa se pe no sote ba mate wana komo baby sabino mito oye bate osukanza oza normal parce que réalité ya makambo eza makambo susu wana ba problème ya famille obengango komba njoka nde eza kombate eza makambo ke il faut bo solo la en famille siko makambo wana kote wana bato batala kango li sote et loko ni ezole ka biete na kata famille na biso Et l'eau qu'on y est, ça m'a bien été dans ta famille. Alors, to bengana, to vanda, moutou na moutou, aye be l'eau qu'on y est, ou yéza m'a bé, ou de l'eau qu'on y bongisa. C'est ça. Si ko bato, bouta la rassou ma kambouanate. Yamou yamai, mbouta, mbouta toko, a oko melangai, a zo lukande ni na okota na live, ma zo kokati. Yamou yamai, mbouta toko, a oto ko melangai bon siko. Na ebite so yimbuta toko komela yamu komela ina WhatsApp ya Valérie Chabane yengi na umu na binu te webike ebujete mbuta Didie Odinga yenge mbuta leloko yokota mbuta nangama pipo yeyo yengi donge na liboso nangana umu neloko te fona simba uende fona mona ilo uwa téléphone ou bande combat spirituel au nom de Sabino bande on a battu on battait Abino basunga Abino te bah baby Sabino mito bah baby Sabino mito bah réalité monsieur Ezali lata mayeli oye belo on y cause à pour venir changer lata mayeli sous carboni na mobali bio carboni na mibali pas un peu ma petite trésor mobali ouana peut monter à ma bé mobali ouana ebo va en abasité mobali ouana zana problème yé moko mais zate kiza yo Ali yusko uko mabo uko mina bakomba, siko tali longno de stress e olata ona ilongi. Omona kwa uzaso normalite. Omona penza ki uza biente mebatu mbando, omona nguyo mwomona nguyo izate, pasiko uza nakati ya sistema mabi. Mwomona nguyo izate. Ali uko mina yo, ernyoso yu kaka isika balobi komba yokei, balobi poyer yokei. Oni ngomona realite makambute makambu iza nenge nini yoko komona ngote. Omona realite ti yoso tala kaka mupanzi. Nzoka, eza na ba makambe bele o eza ke il faut yeba ndenge na kokosa la pona makambo na bongisa mosi musu mobali alingote parce que obie parce que mingi so na lo babasi parce que basi mingi bakota na makambo wana mibali be baza ba bolole pe bazali mais majorité za basi mingi bazana kati ba système wana omuna prière na ngana lelo pe na ko na za gentil na pe si na moto prière te sala prière na yo bandeko parce que Eza facilité pour l'on la moutou de l'eau kouana. Eza facilité. Mais, yebe l'eau koni no zo sala. Ko kansate ma makamso zo sala ka, eza ke, pona o sala ka komba, yangwana mouti zo sala makam malam wane zo sala melao. Non, makamso zo sala ma malam, parce que logique yeba kam wane eza fwe sala ma bongo. Mais, yo se konde ozo memnon nan denga komba, omo na ki komba mouti sala bon, mais majorité bato yon so ba, bo kota na kata ba sisema ba komba wana, omo na ki vi l'eau kwe lekat ezate, l'eau kwe changa ezate. Mingi na oyebi sabino so oza mutakati ya sistema komba. So oza ki obala katie. Na olo bando bando banda komba po obala te. Mingi bo ulanda nga bo yebi. Bando banda komba wana maligre yozo ke na komba kwa chase ba demwa vola na boto.
mais au moins que vu ça normalité mobile au lingo kate famille pesaka toujours na problème famille pesaka na problème malgré na kate ba baloba que il s'agit yo mi dimela au sauver tous les membres de votre famille mais au moins que famille esaka na problème mais yo za makasi na combat na boto si ko ti mo koni comment on peut se répondre ti mo ko ko fa ndo ti ka oyeba te solution solution ti ko za manasi ma papa ko mo ba no sa na boto Maman koko lala nous a nous makas au lala nous bien au lamu qui nous attendons en forme mais non yo babi nous faut landa combat spirituel na boto il faut qu'on bunda il faut qu'on comment vaincre Satan donc tout ça bah mater à moko ande wana ok Satan on trouve Satan zali mais malobo lobani zanga tu bando ça il est combat na boto ou bando combat rien na boto bando ko chasser ou bando ça maman quand on ça bablo quand ils ont rendu les bons masanko yeba et vous rendre folle, et vous rendre fou. Oye bate, babilo kono sa la mobali pe aroyate. Et on a bien mingi bozawana. Au mon ata msoso, et loko mobali a olingote, et sa non kata msoso li kamobi yambetu. Oye bo bon sate na kata mbetu, oye bo salate na mbetu. Mobali a keba mwasi msoso amouni mwasa mwasa bien te mazo sala bien. C'est ça. Oye bo lamba bien te. Bongi sa cuisine, cuisine sa salite, ndako yebite, ndako sa solo, mobali akimi akeyi. Me yoso, obeti lika, mobali yinga suta akimi, ebiso ma sere, eza komba, ifo bunda. Ma sere, ifo bunda, eza komba. Eza diable, diable aza toujours pembe na biso po akombata. Donc, realite boti kango mopanzi. Mobali yinga susute, ote, me eza, ba famina yo. Bote ya ma biente, ba te ya bino biente, ba edika bino biente. Ale, mobali akimi. Me yo pa na oti ango komba. Ale, tango yo te komba, obanda ko komba. Taka tout le monde dog akomi ndoki, akomi ndoki, akomi ndoki. Falo ye ba loko nyoko sala, yo kuna uzate. Liba leza spirituel. Il y a point de développement lorsque notre centre d'équilibre moral et spirituel est déporté ailleurs. Il n'y a pas de développement lorsque nous sommes en perpétuelle désorganisation au niveau culturel. Au niveau culturel, les centres de gravité spirituelle, intellectuelle et morale a pris une mauvaise direction et c'est une vive allure centrée. C'est une vive allure centrée sur les religions importées à leur point de développement. Boutananga kuzitana, yenge mbuta. Il y a osé au commune. Combat spirituel, mi konion so bemba demo bakinda akate. Combat spirituel, mi kolonion so combat spirituel, mais mi kolonion so ba demo baza wana, ba vandelio wana, ozo ko bundaka na bango, mi kolonion so bundaka na bango, aleko benga ka ba nyinga. Donc, il s'agit so ki mouninga anu wana, zo kota te o yiniye, mais si ko pomo no yinaye pourquoi? Parce que, yangwana te, bolingo yangwana te zana kate babilo kwa wana bozo kende. Bolingo yangwana te zana bama kamwana bo utala kawana. Yawana tim de bolingo. Donc c'est ça, bandeko. Makame belezo bebisa biso, makame belezo détruire. Et détruire biso, parce que to tika normalité des choses, hein? Normalité ya makambo a vie, to tala angote, to kenda kote moussous. Kote likambo za simple, hein? Mouzo yba ko arranger likambo anate, yomba mou mouni yomba mou yko yba demo. Likambo za facile, ouye bande no koko solo la, me yomouni yongote yko yomba mou ba demo. Mobali lembi yo bolingo esili nango. Bolingo esili na kati ya motema parce que bolingo esili la rape batu. Me malerezime za laka toujwe tika la nanga momoko. Omona omoko wana bolingo esili lembi wana kuna bolingo mso eza. Sikoto yo omona ke, petete akeine epo na ke, bolingo esili ta mso ilo omobo nandosa eza ki mabi. Ale, yo mamomono ba demo. Mutoye biso banda wobunda. Siko nepo banda wobunda bongo, siko faito omona kabe example ke, nengo bondi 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 mobali azonga. Momo na ke tio bunda bomba li pa zonga kate. Me mwa epo se pose ba kesyon, ezate obando kontinyan ko bunda tio okufa.
Donc, on continue au bundati, au coucou, on continue au bunda, mobile, il peut avoir des soutes parce qu'il y a des gens qui sont là, et ça, on va démonter. Mobile, il y a qui sont peut-être aux solo. Peut-être au yébé le côté, peut-être au cancer, au yébé trop, au yébé le côté. Mais ce qu'on y a, c'est qu'on a des démons. Il y a mon arrêt tout badé. Attends, il y a des que ta ma sœur, et puis qu'il faut changer de comportement, non, boy. Il y a peut-être des gens qui sont là, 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 ils sont en famille na biso mbamu makamu nous sommes comme nous comme na famille na biso ils sont en famille na biso ma tata la tata moi c'est na biso na kuta bala kata abota na ba ezaki tata moi c'est na biso de vine ezaki bongo ezaki tata moi o ba lien faut que kata mo ba lien yo za yo famille na bino ya ki famille na bino famille na bino peut-être ba edika ki bino malamu te ba conseiller pe bino malamu te yo pe ce kota mo koli monde pe so conseiller na ndenge na ngome olipe ko apprendre te parce que yo yebi ke il faut chasser les démons donc yo yebi kaka comment on peut chasser les démons. Donc, il y a bien wana. Mais, il y a bien qui, ah, t'as mon sou, maman a biso, parce que, ton colis, ton colis, ma mère, belé, na bande, ou balaxa biso, pe bien. Ma mère, belé, balaxa, ba edika, pe bana bien. Balaxa, pe bana, ma kame, belé, te, pour na, ba yeba ki te ke vie, le lieu, koma boui. Ba yeba ki te ke vie, ya kata chambre, e bima libanda. Ba yeba ka ngote ke, ma kamo, oui, sa la marana soukou, un jour, e koma, ma kamo, e komi en public. Baye baki na bango ngote moye ba laksa opango ezate sikoto yo moni ke mukile ko mosala mabongo mukile changer komi bon yo pe il faut yeko lande ni mukile komi yo pe yeko lande mukile zotinda mais siko yo tikale ka na même système oyo yeba a même temps moto bozaka ne ke soit moi si ke soit mon bali ya komo linga yeba ndenge ni mukile zo meme yo tikale na même système akala wana yo tikale nango mais siko ye abanjo me kabia zo tala zo mona ndenge musu yo pozo sala ndenge musu donc ba laksa biso bien te mukile comme des mousses babis ba to tika na sisi makala allez yekola oliko yekola te yokomo ba demo combat spirituel combat spirituel combat spirituel yango na yango yango na yango mais majorité ba to wana no yebisa bino ba normalité majorité ya ba to baza normalité o balanda ba kama ba combat spirituel na yebisa pe na so za mota combat spirituel tala vino bien soko za mota combat spirituel tala vino ti lelo bando za mota combat spirituel lo mo changer exacte et lo comment que changea izati soko luka mobali o mona ti lelo ndoza boza mobali te soko luka kozwa mobali ya bien o mona te mais moye o se poser ba question za tolo ba ki ah mais comment nazo prier e bou sko ndeni mobali ya bien koko ye langa te seigneur o tine langa mobali ya bien ako ya te parce que realité za ndeyo lo kanisa te realité za makamu susu pour comportement non akati o changea ngote comportement non ndenga kati o changea ngote parce que yo kena mamon na ba demon yo kena mamo komona ba démon OK okoye ba ke peut-être façon nanga na solo na mi ba les arabes bien te ki mi sa ba peut-être ndenga na zue la ba vie za ila ka bongo te moi été pour se poser ba question te yo tika le bon parce que ba yebi so ke tout e ozana ngo e sa na kati ya bible quoi yo fo ki mi na kati ya bible donc yo fo ke chasser bon fo ke lo ka ba verser fo sa la ba jeune prière yo fo sa la ba to musu ba na facilité wana bana facilité ça les gêne pour hier et qui peine à combattre ma zozo na ndinga facilité parce que ayebi ndé di vie zo sing atimba mukile ya facile monde est facile mais yo monde au même langue na bible o ya mondele ayela yo monde au même langue selon la bible mais mondele a osa la monde selon la bible et mondele osa la monde selon le monde mais yo osa la monde selon la bible donc ya ngone sika confusion isa na olo babande ko nyoso bolanda nga soko za muta komba spirituel na lobito ti osambela parce que yo ko ti ko sambela te popo na olibi ki nweza yango mais tala ba problème ni nyoza ka ngona vi si ko ngana ko comprendre te ki to bolo bakiza na muto moka yo kaka ke ayo kaka très bien ke obeti inane 2 ans na même condition pe na même aide na même nini lisungi osengaka ozoka te mais continuera toujours au sein. Puis au joie. Mais continuera toujours. On s'est posé la question. On s'est posé la question. Mais comment? Mais comment? Mais comment on va s'en ma casse? Mais comment si on a besoin de changement? Mais comment on côté l'angate? Comment on va se mais même temps, on continue toujours. On va persévérer. Mais changer mes atteintes. On continue. Donc, yangwana. Si on va nous dire comment? Au moins, c'est qu'à sagesse et au yélo yangwan. Si vous m'aillez les banzo yéla, ok, et ça, aucun homme ou pandi. So, vous avez vraiment parce que vous avez battu monsieur Tolbaba, nous sommes à boire un bon ma balle.
Il y a des gens qui ont besoin de vivre. Il y a des gens qui ont besoin de vivre. Il y a des gens qui ont besoin de vivre. Mais mon tout a vivre, il m'a dérangé. Mon tout a zaye mon comme son monaki a falaza la caca dans mon bal. Mais y'a moins à ce qu'on vit pas na yé le quoi mon bal a zate de gaza combat. Il faut abonder ma casse. Il faut abonder na combat wana. Poti a longa ou quoi mon bal ya. Y'a au commune, tata moi aussi, mon passe. Oui, bah tata basi baza bandokiti. Na buto pona okanisa nini. Oyo okosala na mikolo ekoya kasi ozali kaka na ikanisa kobenga na bademo. Ka kobenga na bademo, okokanisa lo musote. Na mutu na oza kaka fo benga na noka bademo, fo benga na noka bademo. Me okoko okay, lala na yo, ozo pansi lo ni na kosala lobi. Mais il y a des pensées qui sont soit autour d'un combat spirituel, dans le voilà là. Tant qu'on a dit combat spirituel, tant qu'on a dit qu'on a comment penser à l'autre, Jean-Baptiste. Comme on a dit, Jean-Baptiste a bimé là, a dit qu'on a mon mari de Mardala. Donc, moi, a se développé bien exaté. Moi, tout n'a eu comme on a dit que ma lame exaté, il y a toujours dans ma Bible. Yangwana Bible ba yela biso ngo basale la biso ngo nga vraiment na rappeler ba ndeko nyonso boza bata Bible mais eza tema pasi eza difficile pour moto akoma na place quoi eza difficile le lot o souffrir to na kata banda ko na coronavirus bato basale la biso Bible mais ko yo pasteur moko avanda na ndako na ye po zo bino ba ndimine ba business na ye a otanga la bino Bible o munde la sala. Mais il y a des gens qui ont la Bible, oh mon Dieu, la salamé, non. Il y a des gens qui ont la Bible, oh mon Dieu, la salamé, mais non. So, mon taza, il y a mon quoi, il y a des gens qui ont la Bible, il y a des démons, j'ai dit, Gunga, il y a des gens qui ont la démons. Ya da kosa yenge ya balobi azana ba demon azana ba makambebele azana balukilo ko ba makambo ba mundu ba ko lukela o parce que oponi no lobi ke no nazana boy parce que zana moma mo bo mundu pa ko lukela no nazana ngana boy ya nazana no boy ti so za bon balobi non eza si tu ni so lobi ke na biso to biso wa to to wana biso ba chrétien te quoi. Bato bana bana ba chrétien te. So zo bete la chrétien li solo lobi ke. Mikolo na yo ka bien to yo ka ah bo yo pe lo kolo sambi la rate. Ou na yebiso ngana sambi la rate. Do yo sko kanisi ke yo bino lo kwa bo sa ba chrétien do bino bo yo ka ka bien. Donc bino mi bale ba kima rabino te. Bino ba mi bale ba bo ya rabino te bi basi ba kima rabino te. Non. Mokile za mousousou. Bato ba mimi la mouna nenga mousousou. Normalité à mon kili et salaman en bon. Les caméros salaman en bon, mais pas ya y a peuple mouindo, biso bato yo ya biso bakin, batila nanga mon côté ba chrétien. Il s'agit soko za moto yebi kenga na kwa kananga na makambo ba Bible wana te. Donc yebi se li solote moto a kwa yebi se li solote ke, yebi kimbaye nanga boinga. Waka, fou sambe la makasi, yupi loko liko sambe la te. Oh, na yebi se oke. Supo na zo sambe la te yon baboy. Tom so baboy yinga po na yebi makamondige za lakate. Baboy ya ko pa zo yebi makamondige za lakate. Nenye na mbeto mwasa za lakate. O yebi te. Nenye mwasa lamba kakito. O yebi te. Nenye mwasa bongi sa kandako. O yebi te. Msuzo nyo zo tuto goye bate. Misuta msuzo za mwa feble makasi ni loko mwobo. Mwobali abundi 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 abundi. Te mayo yeba keli bali za kapoyer. Berera msuzo za nakata ndako. Falo bongi sa ome yo mwona apoyer mte za makasi ya mte balo sova ka li bali. Allez. Moi bon ça ba o koche berer wanizati. Menzo kané eza yango na teza berer na miyebité na yebi makambe belété. Oh mama nanga ye. Mais mbuta ndini libo bosa boyoko. Mbuta okoti mba moko ekimisinga kutumba mona image ozo komina ngai awa mbuta toko. Ya. Yam. Makami bino bosala.
Évitez sa façon ni bosser les macambo et qui mis une image si qu'on aurait batté sur bon mon anga est-ce que bon mon anga parce qu'il y a non mon abîme notre non mon abîme notre non mon sous soir ya mouya ma sœur anga signe ah donc c'est ça tout continuer. Yango wana yamu yama ya maginza na munyo kasi koyo yenge na uyaya okay na omona na mene ebisi bino na tablo ana omona na te eh donc yango to loba yaya mbuta to kwa zo bunda na doke azo bebisa nini awa. Yebise so mateya esili ya Olanda ne bato balandaka po esima mateya. Soka koko kota te po ome zata Olanda esima mateya. Eh, donc bandeko, combat spirituel. Combat spirituel ezo bebi sa makambo ebele. Combat spirituel rende bato maladi me bato baoye bate bakoma maladi. Makambo ba komba wana. Na bandao loba, uomo na ndenge tokangami leyo na bakati ya bandao. Bato bazo kufa. Bato ebele bazo kufa. Système à mondele yango na de basala biso poto kangama na ba makambo onyos obomo na makamba ba combat spirituel normalement na moment o ezeki ba tofali lo ka liboso ba yina ba système wana ba yina bo yina ba système biblique wana mais ce côté ma peuple za aliené mo comprendre makambo wana ezati fait o yina ba système o ya ba ba puya na ba on mais ba to ba kangami kona ba soki sambela kona ba kanza libiki na ba bo jona ngo kona mondele yebi makambo ndinga sala makambo nae ndela yebaka a bebi sa bato mito na makambo ba bible wana isika ba mo ba komba wana bima isika ba demo ba koma ebele na makambo wana ikanga bato ba biloko wana ikanga bato na otage mbuta to kozo bebi sanga makambo ebele na oyeba te pourquoi na loki na koki kokota te ba sope ba zali okipe bipai na bango emission malamu ah. Omona sima mbuta ya omona sima. Donc yango na bandeko vraiment tozo akata mwa moko ne tolobaka bokote ya mateya amsota moko koko sunga bato. Tamsota mibale koko sunga pe bato mibale boye ba réalité eza makam mususu. Réalité a vie na yo soinga vie no makam ebele zo tambola te. Luka oyeba pourquoi makam ebele zo tambola te na vie nanga. Ko kansete ke na osala ka combat spirituel. Ndi okomona kake makambo bando tambola bien omona bato nde na otu opese par exemple ba oyo nyonso bolandaka ba combat spirituel boyoka ka ba mateya ba minu avwa bolala bo tala moyo osala pe bilan ya vie za kate boza pe na pomo okosala même pas bilan ya vie okosala te ko tala bon banda na bandi makambo changement ni naza na una minute oyo est-ce que changement c'est yelinga omona ke changement zate il s'agit so po botaka te oza toujours na problème wana. Mais yo pona yo obanda ko chassa kaba démon mi kolonios mo na paroyate il s'agit so po luka ka mobali yelo mobali ya bien okukutana kaka na mobali ya mabe parce que peut-être osala ba oluka ba choix moko boyo osala na vie nso lo bangana luka mobali moko azana ba paquet azana boye donc yangwana obano mona ke si obano kombataka kaka bato ba démon nyoso na buto mi kolonios yo pona yo mibali ya beba omona ni la yote parce que osa mnini moko boy menzo kande mobali aza oyaye oyalingiyo obie mwasi ya bien oyalingiyo me yoza na lokaka mwasi fwaza la mulayi fwaza la mukuse fwaza la munene fwaza la muki donc yangwana ozwakate me yo okangama na kota komba siko na komba kone siko keno bano bunda kango vina yo mobimba choko kufa tango kufa apo bakene ona cimetière nini ya mikolo pe lokwe komiso na poto pe ba cimetière ba métropole on dirait kuna baliaka na métropole baliaka bien ba melaka bien moko to sola makama ba métropole wana moko mususu po ba kisuka na ba so ba nini eza kuna baliaka bien te kuna kore katanaka do ya wana fo na métropole ko kuna baliaka bien do baki okunda okuna po komba e rendre yo maladi. Donc, bato bolanda makambo ba komba wana. Yango wana ba ndeko no yebisa oki continue kolanda. Mais sala bilan na yo oyeba
eloko nini banda na bandi eloko nini o échangeami pona pananga eloko nini o changement nini salami na bo moinanga banda na bandi makambo. Ya yeah, j'ai dit to lobi bazo loba oyo bible et koma mais mondele moto akoma bible parce que ayebaki na 2020 akotia mokili na boloko. Ya yeah, Liliane Muyaya yengi yaya mwabana mikole bele yo sambuta na ngai yanke na omonete Joli Masamba, yenge na yo. Eh. Ya solo, mondele mutasa ila biso Bible bandeko. Même si zaka pasi po bo comprendre, mais c'est ça. Réalité yangwane, tantolo ba réalité. Mondele mutasa la ka Bible. Ndenge ba yoka na ka basa la Bible, zaki groupe a bato. Nde ba yoka na ka. Nde pe bato pe ba vandi ba yoka ni po basa la corona groupe a bato. Bazo loba, ba nombre de morts ibanjo saloko le kita semaine passée ibanay ko kita me pale ko banda hier ibanjo zonga ko mata mais siko na moment wana baso continue batu musu ba continue ko sala ezana bato nga na ebi bayamu ya makapa ba ya maginza o ba ba ya ya ba ya na ngebele ba kenda misala mikonyoso bana makama ko onekina ibanda siko so pesa na nombre de morts ba bazana ngo bezwe ko kaso pe ba 50000 50000 na bamboka to yebite do ba yebi ba omoba kabazo sa même ici a tata zo mona biso na ndeye na biso zo mona ki ah te ba lukeli ba yebi makamni bazo sa ba yebi ba omoko comment ça fait sur le comment ça danger moko ça danger makasi mais bo stopper ba tuno so ba ki ma danger mais ba to bazo sa bazo za même salaire et ma tipete ki tipete pe mbing pe bazo sa ba sa pa bonne santé lo ba kande to lo ba ki so za mota ba problème na santé ni ndeye mususu bato mingi banana bandaki makambo yeto bandaki makambo beta masolo ba coronavirus ezana bato bakena misala balamuka na tongo bakena misala bazonga bakena misala bazonga bakena misala bazonga bauza pe corona ngote mais bato bavanya na bandako oyaka mutakufi oyaka nombre de morts mati nombre de morts mati nombre de morts mati na biso pe ba noir mingi tozo kufa na ebisi bino moto mota ko ba makambo stressa ki ete bato nyoso bazali ki stressé soko bato ebele pe tolo baki akufi na corona mingi baki na stress mingi loko ibomi bompe na kobanga donc mundele ayebi makamini na salaka to ba koti sibino na kata na baby ke mingi ba okene ba bona petit ni wa simple mais caché coronavirus mingi baki yi penza na ebisi bino na ndeye moko fali pa bakende mais baki na caché coronavirus donc yangwana makama mundele motasala makambo nyoso mundela yebi makam ndinga sala makam na ye ayebi tenga sala ka bible tsaka na 2000 ndenge ndi kwa biso chilite gunga lobi na 2000 bayeba kike na ba 2000 ba 2000 ba 2000 makamo bo ikusama siko ba mona ke loko isamite don fo ba koksa mwa mwa ba makam na bongo ni si mwa bible loba 2000 2020 2000 donc il y a mwa fo ba sala quelque chose mwa bo loko mwa bo e salama comme ça pour bayeba siko ba bandela siko na ndenge nini donc beaucoup ma 2021 beaucoup zongi na ba chiffre wana donc mundele ayebi siko mundele wana bandeko no ebisa bino ye wana moto asala bible mais kana tayo mo vana na tunana est-ce que mundele mtasa pe bible solo eh siko po linga biso mi yanga pesa biso yango yotanga ngo eh donc yango na seli yo komba na kati yo bando bunda na ba demo est-ce que mundele bunda na ba demo non est-ce que mundele kroya kande yo zo kwa non mais ye mtasa le bible mais non atana lobi bongo ezaka ozaka na ezatina te ezana mona tina te me madolo lobi boy de kwa comprendre ni kaka te do pasteur wana obota mi pona bible do oza demon na ndenge moko ya oza ba buja buzoba ba pasteur na bino batera bino wana me bo comprendre te aza liene spirituel mentalement donc ba passé ko batera bino bazaba liene donc ko tsaba bo zo ba moko mais ko bino bo mona bango batamale matamalam bo bingi bo basali de basali na nzambe bazaba sali ba minele parce que ot simbe loko o mundele asali nzambe te mutasala bible nzambe te mutasala bible eza mundele moto asali bible
mundele mutasali Bible nzambe te mutasala nzambe kuto soki nzambe ngazalaka rien à voir na makambo ba mundele batia ba stratégie na bango ke ndimela ye kwa tout ça sala boye boye bla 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 mundele muta koma biloko wana nyonso ndeko ali pasteur azu asimbi avant di nakata ndako na ye bino botondi ebele bolanda ke amen na peta bino témoignage témoignage eza boye témoignage eza boye on a zalaka grâce à l'éternel bon ben peuple noir à sa peuple moro vraiment mawa ils ont royoka mawa te parce qu'ils allaient aliénation te ça bon bouzo batang et côté les moto na moto et détruit moto cerveau ils ont raisonné sur bien te yangwana allez toi bon yo que babilo kwane et rendre bino down au koma penza na se quoi au koma na se tant moral mais au koma na se jusqu'au zo kanzake esprit saint au côté là zo kande détruitement mon bimba hein aux autres c'est détruit yomoko y a mon aux autres mon esco madame donc comme madame on banjo lela si qu'aux autres quand c'est quoi esprit saint côté aux autres lela seigneur sauve moi esprit saint et ça c'est quoi même attend esprit saint on retourne ni et ça c'est quoi bouzo bandé bouté là c'est quoi place bouzo ba et là c'est place et puis sur tristesse et puis sur nini aller au changer t au changer t ne rosaka na même position ba demo ba okima kayote ba demo ba zaka wana obando bundana ba vino mbacho okufa ya matondo eza pasi me ya yupo zaki kunati ya matondo ya Monica yupo zaki kuna o comprena donc eza bato mususu pe ope to uta kuna yaya to uta kunati biso so buta kona ndeni biso to comprena yamu lobini mondela zali koko kisa matea na ye apocalypse to uta kuna bande kota musubo kanza biso so to kenda na ba eglise wana to kenda kona to sambelaka lando kosi yenge na mbuta kibanza teka sala. Yenge mbuta. Lobi na sola ina bana. Donc, to uta kuna biso nyoso, na babuzo bana biso nyoso, to uta kakuna. To kanisa iki eza bongo. Me, to bima yaya. To bima, pambate, to za biso nyoso nde mwote. Bato msuta msoso, asana kati po, nana komprendre te. Ana kati pou nana comprendre te, yon wana akangami na ba croyance wana ou yrandra batu maladi. Mousou akouma maladi non yip sebino, mousou vi ya kouma mouna batu nyo soka nitika baza batina te imta zatina. Ou yakaka, ndi konde ni pesa nan mwa boki wana mela nanga, oka, yuti lolo zaka kana makambo yo. Donc ye pou na ye ya mouna raza sen, raza monsanto, nzo kane bo zoba. E lou konon sa sala wana vini mancharate mazana azana jizi. E lou konon sa sala wana vini mancharate na pasi. Menga na ko comprendre te. Donc il oxy mutu na mutu sa isa bien te. Mais tango sa mutu na bien. Mutu na we sala bien. Réalité yango na mutu na yo, penser na yo. Il faut penser bien. Au monde makamu so moni loko eta me parce que peut-être na sala ngo bien te. Et loko isa ma bien te na vie na nga pa o so sala ngo bien te. Ndili biso na famille na biso to zo ba diplôme te parce que botanga ka bien te. Butanga abiete. Ou na famille na biso, ba kindokeza makasi, yubi ki bandeko nangano so batanga makasi, me bazo ba diplôme tete, ba no tanga biete. Ba no tanga biete, za woko lokate, ba bandeko tanga biete. Ou se ko tangi bien, oko zwa ngo. Oko zwa. Ba no tanga biete, ba no kosa na bongo na kata famille, no bo kosa na kosa, no tanga biete. Alo yo me manti na kata bana no, ton yo posa na bana na kata nda bana ba otanga biente, yo zo mona ke ezande nga famille na bino yango na sofo kwa no kota ba combat spirituel po na okase ba lien wana. Okase ba lien wana po, sino te ba lien ya famille elanda bino, bana pe baba no zo ba diplôme te. So bana ba zo ba diplôme te, teleme la bana na yo so la kana bango kitoko, so bana ba mayele te, kokase te kaza zo ba po alandi no kona ye wana za kaza zo ba. No kona za zo ba paska linga za la zo ba bon. Mwana na yo akuzala maye le tango so surveye bien na ba sise mon sito ba mindele ba otse la biso ma kwa mibebe yuko chanje ka niko nyoso eo nyoso ba o chanje ba makam nande na bao ba ibi makam basala ba tuwana ba ibi makam na bao
ale siko yo yo okoma obike na famille na biso to bala raté na famille na biso bato bazwa ba diplôme te mwana pe mwazwa l'examen d'état exacte parce qu'ils ont une famille et ça faut sambela makasi ndeko sambela makasi hein combat spirituel il faut kotaka oyebite pasteur moko te ya ka chaque boto tanande to kotaka kune bele boza bata ba problème non yebiso ndeko oza muta problème tant on kotaka pa pasteur wana oza muta problème oza normalité wa normalité parce que ba problème bano bano okota bano bano olanda la problème tu le changera te moko le ko changer ozo lobi ah merci seigneur ayebi asala kana ngonga na ye asala kana ngonga na ye ngonga na ye omundo bunda trop na vie pour le kamo moka ya mukizwa solution yo bunda nango bunda nango bunda nango pour comprendre que peut-être o sale lango mabe ya mono zo solution nango te o sale lango mabe ya mono solution zo zo mate soko sale lango na ndeka malamu o mona solution nango yezwa si kote mo zo sale lango mabe zo continuer ko sale zo continuer ko sale o s'habituer nango o mesani nango o mona mko so sale o zui parce que o sale lango to zo rate si ko mko lo sale lango bien o zui malamu ko na moment wana o lobi seigneur ayoki asala kana ngonga na yi ngonga nini ya sala ya kusala mba moko te yuso mwana mwana ye papa po lobi papa jula nga baka ye oti langa ngokuna alobi noke non sala mwana ngonga nanga ngonga ngo iko kakati poizna abimisa batu na ya ozo lobi poison obimisa batu moko nini akobimisa batu mikolo ya pape akolo mokolo pape akoloba na mois de mai kasi pepe kaka combat spirituel papicho yenge na mbuta ya kitengela gas yenge papa wana nyoso so bango bazaki makasi bazaki pena batongo ngwana nde fali papa asili sa coronati balo tiko na itali kuna sika papa vanda sika maladi za kutu nande kuta usaka mate isika nde ba okufa siko papa zotala bato bazokufa siko bino bato wana na fungula ya tenebre siko ya Jesus so ya di komo bato bazokufa bobo sa elokote me ba ndimi bazelani bazia mko balo bakaka maladie sili baki kotana kati babenga oni couvent ce qui nini baki senga merci pas seigneur pour seigneur seigneur bino mingi boza boze na mko babim sa batuli banda mko mundela lo baki stopé mutasala mukili mutasala technique ya mukili ni ketambu la mundeli awo na bamboko na biso tokima mko lo baki bobima ale baki na beglise merci seigneur ni ko bateli biso abateli bino ebi mutu bobono fani pemena na kofi siko ye babateli ete koma yenge na ngunda ngunda linungi batu bozozela pona bozela pape nenga za wana bayebi ba strategie makambo zo sala meza ba jeu politique bible église c'est politique tout ça c'est politique bayebi makambo nyoso ndeke zo sala mabona o bazokufa na ona bazokufa te bayebi oyakako nombre de morts oyo bakufi bazokufi lelo neti biso na Angleterre elobi ezalaki soki 600 mais balobi sa konte bakufa na ndako komasa konte bakufa na ndako to baya kozwaka bango to bakufa bo bato bazokufa na ndako tookuna bona bandako mais bato bakufa na bandako soki bazokufa na bandako ango bozwa kozwa bango ti botobili botindi moto akozwa boyebi te neli bokalikila boza makasi na bakalikile wana sa konte wana to baluka bapesa bato ba stress na ndenge moko bokontinue kokufa ntongo oyoka bongo esengo esili yo na moto so yuki kabo mamo isi ono sekei. Sa konte ba o baso kufa na kati andako. Bato ba kufa na kati andako. Bo so koton yo tindi ambilansi. So ki ba polisi ba kinezo amuta kufi na kati andako. Bo koma teke na dresi bobo. So ki bobo olo ba nabiso kaba sa konte ba o baso kufa na kati andako.
Ya muyama. Mbuta Cyril. Yenge mbuta. Mbuta na ngai yanke. Mbuta e. Obinin. Mbuta yanke ba bomai na yuma. Ah yo kansa wazaka yanke. Yanke ba bomai na yuma. Eh. Yo saka na yuma. Eh. Nga pa na komprena mokili ko. Naninga batu. Naninga ufe komprende batu mokili. Mokili eza facile. Eza simple. O komprenda. So o komprende mokili te. Oza penza loko la tente mwata mula nakata mokili yo. Dok yo. Po na yo. Ifo simba bible. Ifo lande bate ya mwala wano komba. Ale wabandi ko komba pe kwa kontre ki. O mwona mwota mwote. Kontre ki. O mwona mwote. O komba treye. Donc, au monde a été. Bah, j'ai mon délire. Mon délire, c'est caca. T'as la rabiso, c'est caca. Bah, il y a des choses qui sont sous la église. Si vous avez des choses en église, c'est pour contaminer Dieu. Pour ce Dieu, vous avez des choses qui sont là-bas, vous avez des choses qui sont là-bas. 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 Azo kende ba formation na bango ya ki pasteur. Makambo to bandaka kosala na ye ya buzo ba me. Moma wana zalaka evangeliste. Azo lo banangai ya kato kende na mondi na bango. Ngai na yebisa ye. Wana eza mondi na ngai te, eza pasi na bandimi ya ba iglesi na Bible. Wana baligablo. Wana baligablo mbuta odinga. Bamu baibi wane wano baligablo. Mbuta Sirile. Maondobula. Donc, mukileza facile. Mokileza kitoko. Mundele ayebi. Soki toza ki nabiso babo na peti na mokili na bango te toya nabiso bien. Paske toza babo na peti na mokili na bango. Abo ta akaneti mokili nabiso ne totika ngo paske ba baby si biso mokili nabiso to kimi koto. Eske na mokili nabiso babo akaneti ki maladi na bango eko deto e biso so inde nini. Soki o na kishata na Kongo batu bako kufa na fuki batu bako. Afuki ya wana toya nabiso bien na mokili nabiso. Batu bako zana bango bien. Sisem politika kesa loko e troble ba peple kwa. Me, et malade esa tendenge esa boso kaka na debi ka boko ngo ba bakangi batapoto boko ta asute ba ba vivre na ba normal le comme tous les jours ndé ba na ba esa donc mukina biso esa ngo bien mukina ba mukina ba problème mukila bozoba ali yango na bata mukilo ba ba esa le biso ba makamu na bango ba bible na bango ba système na bango ali yango le kokoti na kata ba système na bango tokomi ba bon appétit na bango. Mais tozo comprendre que bozana kati ba système na baonde ko tango zo lela seigneur ba msusu ya kuyelo za démon aza yo za ange kwa ya kuyelo za démon po zo lobano makambo e wa mayele yo ndo za angelo yo za angelo mo lela ya kuyelo lela te ya kula na kanda mikolo ya système nga mikono vivre na kanda makasi ya koma boko bloquer ba to boy mais non yo vivre na kanda te yo zela mokolo mondela o décider eza diété mo to décider bato ba décider ba décider mukola o décider lo bia le bobima na ebisi bi non faut mon peuple malheureux peuple noir et lo konya on sa numéro 1 église ok une église pour que ne remercie seigneur de venir bateli buzoba ok une église a qui lo ba merci seigneur pe romona mukolo ngo pape a fumo la fenêtre fenêtre ne ya liwa. Alors, ton dit sa bandine, nous sommes assis, nous sommes à la fenêtre, à l'objet, que le Seigneur soit avec vous. Na maman Maria, bazala na bin, papa, ya ou yep, sabino bandine. Yo soko papi na minute, ou batou basso koufo zolo bani. Pesa batou technique, pesa batou prière. Souke zaki ata bon bande, ou na yebi sibino nangana lo bapine, izare solo. Kende muni ko nandike yeboy. Bana na nzambe nyoso tuli bandimi.
bokota na mabondeli na kati ya bachambre, bokanga porte na fongola yo moko na kati, loba Seigneur pesa eloko comme ça. Et Seigneur yoka yoka biso nyonso mbala mo pesa ta air loba mardi na 12h30 bien na minuit ko bolinga minuit mingi bato balinga minuit mingi bayebisa bango na minuit sika bandoki bayaka ebele bapuye mingi leka na minuit ka kolala te avant minuit na yebisi yo bon boyebi mokili te boyebi mokili te nde mokili etambolelaka mokili etambolaka no nde mosusu bino boyebi mokili te makamu ndenge esalami boye olobi nini mpona peuple noir ya oze wana otunanga yaya kesio notuni nani ongai ya lukenya miezi biko bantu yenge ya nanga na mona okala ya otuninga so otuninga na orepondre yebisanga so otuni pape obi otuni otuni nani mokili eza kitoko makasi na yebisi bino yango ntango naloba bato bamabale yango mona basi mosusu mona mwasi mosusu aza yanke tro me na yebisi bino mibali nde balelai atimbela mokili sikoyo yo so bazilomba na boka tala mbana bosoki ezwilanga azanga ntina mwasi mobimba aza soki make aza make nini yo ayumati yo ayuma okanisaka mokili eza nde yo okaniselaka oza soki make nini okanisaka eza bon te mokili abon te mokili afacile eza simple so okomprendre yango te ozala bon apeti biso tokomprene na mokili na kozala bon apeti na mokili o te me oyo eza piège moko batieli biso nayebisi bino piège moko batieli bato na mokili oyo africain azoloba boye na afriki maladi ekokoma mingi te mpona bazali kosambela mingi sesa mokili makamo mbuta eza mawa eza mawa na makambo nyonso bandeko tofungulaka miso tolamuka tokomprendre eza nango makambo ya kosambela te na afriki maladi ekomaka te paske systeme na biso eza nde mona basysteme oyo te awa baza baprovokater bayebi oprovoke bamakambo esalama bayebi kolukaluka na likolo kuna ndenge bafrikain bakanisakake likolo nzambe azalaka na die avandaka na likolo azelaka bato me mondele akokende kotokoto na likolo ko azwi mapata afongoli yango akoti na kati asa amona ezalaka vide yango na changea parole mondele achangea mondele mpe banda kokanisa bongo te boyebi yango mondele mpe na kala banda kokanisa ke mokili die azalaka na mapata me lokola bango baza toujours balalaka te nde biso tolalaka bapongi bango balalaka te atia basali effort bayebi eloko nini kokosa po emema biso na likolo baketi na likolo bakikoma na likolo esika die azalaka bakoma mpona bao die aza te kiti eza te kiti eza te kiti oyo bavandisa tata vaya na kiti yango bato nyonso bakoma lelo kaka kiti ya kibokonzi kiti nyonso wana exemple ya mondele exemple ya mondele ayela bango kiti ya kibokonzi ndenge atiela bango exemple ya die avanda na kiti die avanda na kiti moko bo azielaka die aza isole avanda soko aotala banzoi na ye atia na mokili aotala bino ndene bootala kiti eza te ale mondele akomprendre ke eza bongo te ale mondele bando nyonga siko bapeuple africain aye mona esika richesse eza mokili ye nango boring te ya solangeke ya mwanga na yenge yaya mikolo ebele namona o te namoni o te mikolo ebele ya shiki mokili ya boring te mokili ya kitoko makasi mokili eza bien me soki okoti na systeme ya kobengana bademo bakomba spirituel esika omona mokili eza boring omona mokili ekomi boring okomi izole okomi ofanda yo moko mokangama olelaka neti baya baange baokitelo baange mpe baokitelaka yo te mokili eza boring te don yango wana bandeko soki oza moto akomba spirituel tika kobenga baninga baza na bona besoin oyoka makambo wana te
bamsu si babanzo comprendre na bo bamsu ba na esprit mo tende mo na bino nyoso monsu za na esprit na ye ba ko bébé sa esprit à tout le monde ti monsu za na esprit dire na ye vanda kati na ye aye binde ni a pensa ali kam na ne na ye yo ko linga tende yo zo kanisa ye o kote na kata système 1 biso o to loba ya ko etika ba na ba ko ndima na ba parce que o ndima weza ma be biso ko to ya ndi photo fumu la moto misu finga ndi o linga ko finga biso to zapo na ko fumu la misu o me ko monye na makam ndi monsu Munde la salaka Bible, okekuta ngona kati église, otenga ngona kati église, ayebeke zana ngoma be. Ayebeke zana ngoyo sacrété, ayebeke zana ngo pe lisungité. Asali yango atenga ngona kati église. Okenokuta ngona kati église, otenga ngona kati église, otiki ngona kati église. Ale pepe noir ayeba ndio sala ngo ba sala ngo ba copier, sala ngo ba copier, sala ngo ba copier, bano pesa ba bome mangona bakati bandao. Munde la ye abano pesa bino ngo kabile bino ngo lokola mbongo. Ope se bino ngo boy. Ope se bino boatie te onye moka wana. Boatie li bino ngona ba toilette. Mande ope se onpe batu boy na maborote. Anote ngona babisika mobo. So okoti na chambo en hotel. Ebo si so sala otangi bib. A oke na toilette otangi bib. So si so sala kaka otangi bib. Donke asala ki bongo ndele. Te ki o okoma na ngolo kolo tambla ono na kata yesa ki na o. Eza ki bongo te. Me tala lelo makambo mdela. Makambo ikomi lelo. Biso na biso to komo boma na biso na biso bo détruire bato bato baza détruire na makambo etali bible sans ke bo yeba batebele baza malere nde na loba mingi mingi eza basi ba onzi batata batimba batata mingi omo na tanga na bible to ke na prière matimba aza makabebele sese tata ke na prière mazana mama makambo ba sese Omo na mobali noko bosamba na église mo me mbala na makamba basisi ama ye la timba même ataza kotama kama basi te wa timba kotama kama mususu o bando luka ka mbombo ya kote lio na kati we wana makamba mibai to yana ngosimo do batimba nde mso ona ola kse oki bible za bonde yo kanisela te me babuzo bana bato bakota na makasi eza basi basi mto bakota na makasi basi ba mama Bon, koti na bozo ba mama kasi se ki e pasi, se ki e mal. Eza, si koto mama koti na likambo, a kota ye mota, a kota na ona bana. Ikoma bongo? Ya nzao, ikoma bongo? Ya ozenga bo olobi otuna kilenga so na olobi ni pona bana ba koko zana so na busa teta na osisa na olobi pona bana ba koko bato mingi ba mama mingi ya kuyola ebisi bino boy mama so zande ko no yebike azamu ta ya trop prière hein de prière na moto tout na en loba na ndeko atape yo poza na moto ba prière mais peut-être yo ta mso beaucoup partager na muninga loba na e tant tout ça avec l'eau tout ça avec l'eau ko pona na raison mon boy si ko tant to sambela to sambela pe na raison mon boy to sambela peut-être pona to zoa libala ou bien to zoa mobali ou bien pona zoa mayele ou bien pona zangi kimia ou bien pona na malade en zoto silanga Donc, tout ça n'a pas raison. Si quoi, avant yo banda ko sambela, ozaki na raison nini, ou kote la rakomba. Si quoi, banda ou bandia, ozui résultat. So ki pona malade, ou yeba ki résultat, non ozui, eza nan wana bopital na banini. Me ande bolo baka nan denga spiritualité, nan denga nga esprit, nan denga ba démon. Si quoi, banda ou bandia chasse, eske ba démon ba si ba kimi, Oyo ka soye demwa kimi, o loba ki pete so demwa kimi lelo, na osambile so lobi po a ou pete ta roya. Me si koto yo yebi ki nana moutwa za le pi for, abate la makasi. Abate la abato. Me si koko moza so na konfiyans na yote ki omona ki, lobi a koko ya li sus. Po nga so na obate la mwana, nga so na zawana po na tala e. Moutwa moutwa kwa wosaye mabe, deki nga na za toujo wana. Mais ce qu'on dit, il y a bien beau partager avec ma camarade, quand ma solo solo. Mais dit il faut toujours s'amener ma casse, mais tout ça quand la confiance té. Donc parce que eza bongo té. Eza bongo té bande ronde bo kanisela. Eza kandé wana té. Ba kosa bino na ba maté wana ba kosa ka biso nyo sto uta ba côté na to bima.
ba kosa ka na bango eza makambo lokuta eya makambo lokuta on a vu fallait pas na tout ça na système auto vivre alors na ba souffrance oyo na ba stress oyo ba to wana ona ba kati banja ko belo ba te belé ba zo ko ase ba zo ko accepter situation te bon mon akaba ba to ko na ba to boyebi mi ba souffrir na kati système oyo bota moyi ki toko libanda nene oso na bino bota ki toko makasi ndi to wana Afrique ata moto na libanda zate moto azate na libanda après ba yebi sibino ki Jésus a les sauveurs de y a toutes les circonstances mais circonstances auto vivre pourquoi batini biso yeta a sauver biso pourquoi zo mon ngote po a sauver bato parce que mon dede mutasala biso to kanisa bongo mais na ndenga normal les apporter papa ou bien maman koni po pe sa parole moko ya bénédiction bato babika bato babi malibanda non et lo ni obim sa bato libanda kisi oh mon ane osa mundele oh pena sa ki malade mundele mundele mta sa le biso kisi malade basala ka kisi basala ka malade te sans anti ba ko sala kisi te sans anti kisi wana tao ba so sala eloko malade ba ko sala mamo eloko ko bikisi ba parce que risque ezana le biso na bato ba osala ngo tao bozo sala eloko eloko le biso bo sala anti eloko wana po soki moto mo aza contaminé mbala moko aza na anti na donc ngai d'après nga basala déjà banti au dès le début basala ki virus mais nan dena politique ba bimisa on le loté ba bimisa on le loté il faut ba zona nombre ya ba mbinzo ikufa ba nzinzi faut ba kufa na mwana niveau moko bo ba mo ba yebi o donaton pour ta lobi na mboka ne pour mekati mais ça politique bon landa ba biloko wana bin bon landa ba biloko donaton pour ta siliki on a siliki Isa na bamboka mususu o baboya ki ba boy technique na bango kota pa na bango. Mais isa na bamboka ba paya mi yibi loko la États-Unis ba France ba Allemagne ba Angleterre. Bamboka mususu o baboya ki na boya yo dès le début ba bito kota na système gène na binote ya buzoba o. Ya aussi ça ka ba to ba ebele ba kufa. Mais ba to no so ba to zo kufa na bamboka no so ba to ba zo kufa. Isa ba yebi. Ba yima kamni ba osa. Do basala na kotie koma pena kezali kamna minute obiso bo to to beta maso bo to solo la na basese to vana banda kuna ba stress bango na ba telephone ile ka ba kokuta nezo zalake ndeni to sala ali bo yo kana l'etat gouverneur gouvernement fa pesa biso monta bo ba yo kana pona ba pri parce que ezala so moto muso pena beli po kufate fo ba kloki no ne bima na batalio ni fo likolo ko ka pam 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 ba ona ba pesa parce que ba yebi ke eza mais ce que pour l'état à zoango pour à pesa neutraliser sur peine ni mboka mobimba à désinfecter mboka mobimba il faut pas pesa mboko moko bo soko bato basala ki onso ba kunba ezo kwanga na study business na ngai bolinga bolinga te bo somba atani balo baka Bill Gates o Bill Gates Bill Gates tout ça on ezaka politique esa politique Docteur basala ki mikobo basala ki ne loko ni recevoir mikobo mais en attendant bazana na besoin na ngote pour bobi mi sabiso bobi makala te tobi mato bobi masoko bozi bo desinfecter mboka non ali bobi ma bana baba na classe bana baba na classe comment bo desinfecter be kola bana non do bana ba kende bo ba yé la biso mo sikona banda obi bo mo na biso to kufa bien te bien deni donc munde ayebi makam sikona na recevoir biso non kaka bango moko ezana mona moto te ezana moto te ti bango ba loba stop stop ezana moto o sauver te ti lelo ba o bazo continue pe ko ke na makisa bona petit o bazo keneka mais bino ba to neto loba lelo mokolo yenga lelo matea o bo kenako yo ka bozo rata mona ba na ba biska mokenda solution eza pa Jésus non eza pa pape non. Et ça, la Bible? Non. Parce que la Bible, oh, bah, il y a un système, oh, bah, il y a un. Et ça, c'est quoi, yo, le, la, na, boutou, combat spirituel? Contre qui? Contre qui? Contre Yomoko. Oh, le, la, contre Yomoko. Parce que, na, bah, combat spirituel, na, bah, corona. Nous, c'est un dingue, moko. Qu'on est, on rendre malade. Combat spirituel, peut se rendre malade. Donc, on couvre un dingue à esprit. Na combat spirituel beaucoup fa na ndinga esprit na ndinga molimo beaucoup fa donc c'est ça so landi ndiko za ndiko chrétien
ndeko chrétienne mituna yo moko so mobali ya kima yo parce que peut-être omiyeba kite ozande nini so mibali balinga kote mibuba miso ba mosaka na bona mibali ya na opeli so mote na kasato te ape makama masomo ane yanke aya akomponene mokili siko ezani komponene mokili ya na ngobon yo ko komprena te yo lela lela no pam pam mona ka nyoso ba peche ko ale tout au monde ba peche yo ape mbali ni ne yote parce que pas no tout eza ba peche nyoso ba simba bo peche to sala koto non peche to zo sa koto peche ale si to mbali o kenyo lobi komba il faut na sa komba parce que na combattre ba demo bakangi makamba li bananga moyina ba lesate moyina bote ezate bana pe mayele te bana mobulu bana bayuka kate bayibiso mama eza komba bana no mobulu makasi bo eza komba bana banga mobulu makasi yo mo mutuli baza mobulu bo parce que okoyi ko edike ba trop tard ezala kate lelo ko loba ki na bandi lelo na mikoko changer moke moke nde na loba tango bandi lelo ka sate lelo ezo changer wakana tiki nanga ba bayuka te maleme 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 ba yuka na ba me ezaka ba komba nyoso wana pa na bonza kaka ba komba bana bazo beba nde na lobaka ba mama ba koti na prière bana ba bebi makasi ne ba mama ba koti na prière ba mama ba bebi oleka ba tata yo moni mi bale bele ba baya basi na bon buta ba to ba sambela mi makasi mi bale ba baya ba on ata ufana na mobali no sutuna ne ba kona o ya na katenda ko bo opiso mbai no kanda mobala avani na ebiso na neba corona mobala ovana nona pasi na motema au mo pena o kapena ki me delivrera na bima na mwa sho boya zupisa na kanda o sambela makasi ale nda ku bana ba beba wana kutu na ndenge kutu ya mbia sa ndako e bo se koso okena na ndenge na ya ko bebi sa so bana na o ya bondimi yo zana bana ba bebi makasi na ebisi bino makam na yokaka mama nanga bana ba baby bana ba mama congolaise bana ba mama congolaise ba mama congolaise ba memi bana be église bana ba bosa ni mayele ya livre normal livre ya géographie ya science ya mathématiques bana na biso ba kombe ba faible na ba livre wana o ya mundela sala pona ko ye ko la bango ko ye ba makambo wana bien bien ya ko tourner makam na bango ba sala biso ya mabe me lelo bana ba posa ni na oye bisa bino bana ba soko ka soko tanga bien te parce que eloko tanga ka minga le sakata mona ye so basi to bana basi pa maquillage c'est la bible donc moi na za plus que mama a bébé makasi ko le kama bana baza ya ko beba bandeko ba mama ba bébé si bana papa pe mo lo bezate mawa papa mo lo bezate on papa baya yo papa baya yo moi pa lo bateke chéri na yina yo nde ozabo sepe sanga sote me force pe zate iba ba ko le ba ko boya te ata sa boya na kata mutema me ubona ka ya kanwa tsaka ka biloko wana tiko ka wana no lya musi o papa boni ukanda kana bona kata nda woko ali wana siko yo ba bibi si mosi mosi akota mabonde ni na bibi na nde moko bibale bele basi ba yina basi basi pe na basi na ba utena bakata nda me avanda ka wana po na ya mopo ki futa ndako ba kati les suspension alimentaire donc avant di kaka na coronavirus ba omona makamu na ba ba souffrir mi pali ba souffrir na ba coronavirus na basi ba comportement mi pali ba souffrir ana chwate omona ndi kaka mi ndelo ba binza biko mukoli to pema to sepe si ça bo baby si bana na yo baza ko beba mwana na kati ya bible ko ani ta kota nyina kati ya bible wa ndi ba kaya ka mpona yi ya normalité bandeko ya makambo lokuta ya makambo izo détruire mona no ko mi détruire kona yo ko mto ko tsai kona skome ka obi misai o ko apo bien c'était donc c'est ça ya nza o ko mini na ebi moti moko aboya mobali po azaye ki chrétien mobali ki chrétien te bon bo vanda ya nandeni yo kan tipe na so boza bo so la mon normal de yon na komponan te ya normal ici so bo so mon normal te kan tipe vanda yon mi ba le bele ba kosa ba sa la ka ba sambla mi ba le bele mon aka mosa do fonse mon bali sambela non ba no mi ba le bele ba soufra
mibale ebele basufaka mibale ebele baosufrir na mabasi basi ya bajar basi ya bajar moko bo bamona neti baza bakikoni tu nzoka nayebi rien du tout ayebi rien nazomoko ayebi trop nayebi rien sikoyo yaya ose nalobi trop yaya ose otuna yango olobaki combat spirituel epesi kisi ya COVID-19 te me bakoko babikisi bato na naturellement tous mais oui bokoko bango babengaka kindoki yango te sauve bato ebele ne boza boye tozala kobika na basysteme wana parceke soki na hôpital nesi badodaki yo do osi okendeki balelaki tolelaki yo tobiki na systeme ya bakoko na biso tobiki na systeme ya biloko tobanda ofinga tobiki nango makasi nde toza boye boye bate mpe soki okontinue kobika nango mbote yaya ndenge nini nakoki kokota na contact privé na David David okota na contact privé nimero ezali nimero eza nakomelo nimero so na sisi kasi bakoko babikisi biso baokontinue toujours kobikisa biso na bakongo bololo na batanga wisi na babiloko na biso ya bokoko na bamai ya bakokota na banini wana na bakioko donc yango tokokontinue kosala parceke nanga tobimi kaka te toza kaka na kati ya systeme mai ata moi makasi dase ye moi mpe esala mwa bien etraite mwa mitu me ntango omoni kaka mwa bien te systeme kaka mai ya moto mwa vix mwa tanga wisi komela bacitron tout ça banini bakongo bololo mpe soki oza nango donc yango wana bandeko eza kaka nde toloba ngai nalobaka oyo eza verite meme esata bofingaka bofinga kaka mai eza verite verite eza verite eza na bato ebele baovivre lelo baza na bondimi oyo oza nango te maza très bien koyeba mokili nde ni monde etambola monde etambola kitoko makasi yo nde moto oyeba nde monde etambola te yango na mondela osakaka na biso parceke ayebi ke pepe noir akanisaka nde mosusu pepe noir akanisaka kobika na bible oyo yasalela biso yeba na liboso ke makambo oyo nyonso yo oadora mondele moto asala yango sikoyo mondele wana ye moto asala meme ata tolobaka moyaka moko afingisa bayaka nyonso mindele nyonso te baza mabe me eza mindele oyo baza mayele mpona kosove mpeple na bango na mboka na bango bayebi ndeni bateknike nini bakotaka mpo basala mpona ebikisa bango bango nyonso te baza mabe me oyo ya mayele basalaka mpona basove mboka oyo poso basali bongo te dapo bango mboka na bango mpe eke likolo te yaya ngabo yaya ngabo yo moi olobi soki eloko nini ngai nalobi mpona bato babika yenge yakuyalo r nini ozalaka available valable mpona kobenga yo to kosolola baer aboye nazalaka na ngai libre me lelo te lobi lelo te lobi lelo nana naoka esala ya ceremonie na ndako ya mwana mwasi moko aza na bamari de nui aza conglaise te yango nayebisi bino so azali conglaise nanga nayebisa bino te aza conglaise te azosufri na bamari de nui donc naoke na ndako na ye lelo donc na lelo te apartir ya lobi ngai alinga te moto abeyanga après 17h nalingaka avant 17h donc obanda 10h ti avant 17h okobenga nonga tosolo na biso bie me après 17h nde nakoka kosolola te donc c'est ça yango wana bandeko donc tozwa mayele tozwa mayele tolongwa na buzoba toyekola makambo oyo eza ya bien yaya ngabo bakoko baobikisa biso dani na bakongo bololo eza eloko so ya koloba eza te mai ntango omoni faiblesse ekoteli yo eloko mo boye esala yo nesi boye tama ya mungu asokola mai ya mungu na nsi nayebisa petetre oza na besoin mpe bato mosusu babika nango mai ya mungu mai ya mungu ezalaka antibiotique ya ndenge ya molimo esokolaka systeme na biso esokolaka physiquement spirituellement soki oza na mungwa otie mai ya mungwa na kati ya bassin na kati ya benoir odindi vraiment na kati ntina motu na yo odindisi motu na yo donc ngai moko mpe nasalaki yango dernièrement parceke makambo oyo epesaki ngai mpasi makasi epesaki ngai susi komona nde toza condamné bloqué donc na ndo mwana kua naoko kosala yango te so bomoni video na ngai moko nasalaki mikoyo toleka nayaki vraiment triste par rapport ya basituation oyo
à la prière na kota ki na ma ya mungu pour na esukola nga esprit esukola nga pe physique donc après wana le na zo ina normal donc des abonnés to accepter quoi to vivre donc ils aident au moins il faut to accepter donc ma ya mungu ngai soki ozamona bakoko po batu musu ba yebi système ma ya mungu te hein mais so bina bana bakoko ni motuna ne zali ma ya mungu soko koza na quantité belle te kota na bassin na yo okota même matin na cantine na cantine kota na quantité moke na cantine quantité à bout ce routier à point les exilignons ça dit pour boire qu'on a na nzoto na sokoli nzoto mobimba parce que sokola tout et sokolo ma me belé soko kotanga ngo to etoni ça ne fait quoi système ka so sokoli ma mo e kata o ma ka me belé na kata nzoto et zongi so pena makasi donc c'est ça pour nous sokoli ça en tout cas na komisi bino ba obosepela koyokanga vraiment en tout cas matondo na bino sengo mingi pe ba obosepela koyokanga te de na lobaka de toute façon na yib na pe bino te so pe obosepela koyokanga te bino kam to boyeba donc to lobaka weza vérité ya wana to bimisaka donc wana to kuta na bino na matia otote ya mokolo ya yenga oyo ekoya to za makasi to asipte nde to za la bien so mono so ko zo zo ba stress to na système o na ba makambo zo leka ko tala kati on les a conseil numéro 1 ya kuya tika bitala tala facebook wana tika ko kota kine kota ba documentaire hein betaka na yo ba au choix ya des nature betaka ba nini moko boye ba benga nini ba bamboka mususu kwa ba makamye ile kaka na kotonu makamsu ile kaka na nini na bamboka bafuki mususu utala babilo kwa na ifungula moto uliki ya kutala katala kana oyib sabino zo muna kwa utala me isu koto wa mkie mkie na tuzo koto na kati isu koto isu ede tu e batu mitu e bibi sa batu mitu na bamomoto zabu ya bamomo wana te donc c'est ça ya wana konsea ya kuyalo pono wa suki sana bino kimia penza ezana biso kimia ezana biso ba mbota na biso nyonso mukoto bima to sepela na biso to kutana soso leto mesana okutana pena ba o nyonso ba tiki biso vraiment to ka kimia na ba famille nyonso na ba mabota nyonso o bozanyi kimia bozo a kimia pamba te choisa te poso te so souci makasi o lo ta souci makasi na minute o souci wane ko kreyo ba problème soso parce que to na moment wana te réalité parce que titre na ba ki réalité za yangwana c'est vrai que mota kufi mais tant yo koti so makasi na ba moment o et sa ba moment te na yusi me ba moment mo za passe il faut to accepter ba makami bele pona ki to za bien ingeta otepe absente